salama ye. Ndiye mwambaji salama. Ndiye mwambaji salama ye. Merci Seigneur Jésus. Merci Dieu de gloire. Ô Père, nous te glorifions, nous te louons. Tu es le seul et véritable Dieu. Opamboli na bangonga oyo kombo na yo to pamboli nzambe zalali sima maloba na Yesu Masia poko kisa yango. Père, nous te levons au nom puissant de Jésus-Christ. Nous chassons tout ce qui n'est pas de Dieu au nom puissant de Jésus. Saint-Esprit, sois contrôle du début à la fin. Na kombo na Yesu Masia. Sois le kumu Père de gloire. Sois le kumu le Père de miséricorde au nom puissant de Jésus. Mokati na sembo Yesu Masia akokata na sembo ya solo pena mokona suka akokata na sembo yango Bible so bana biso totala bomo ina biso liboso na nzambe. Nzambe apambola pasteur ou azali frère na biso Yoko. Nzambe penza pambola ye pona nzembo oyo mokati na sembo akokata na sembo mokolo ya suka. Yango foto tala bomo ina biso sans plus tarder to kotina partage na biso na Genèse 42. Genèse 42. Toke na chapitre 24. Joseph s'éloigna d'eux pour pleurer. Lorsque Joseph revient, il leur annonça qu'il retenait Siméon et le fit enchaîner sous les yeux. Ensuite, il fit remplir leurs sacs de blé et remplacer d'argent de chacun dans son sac. Puis il ordonna de leur fournir des provisions de voyage, ce qu'il fut fait. Les frères chargèrent leurs sacs de blé sur leurs ânes et s'en allèrent. Lorsqu'ils s'arrêtèrent pour la nuit, l'un d'eux ouvrit son sac pour donner à manger à son âne et trouva son argent déposé à l'entrée du sac. Il cria à ses frères, « On a rendu mon argent. Il est ici dans mon sac. » Déconcentré et effrayé, il s'est demandé l'un à l'autre, « Qu'est-ce que Dieu nous a fait là ?» Lorsqu'arrivèrent en Canaan, auprès de leur père, Jacob, il lui raconte tout ce qui s'était passé. L'homme qui était gouverneur du pays nous a parlé durement. Dire-t-il, il nous a traités comme les espions. Nous lui avons répondu, nous ne sommes pas des espions, mais d'honnêtes gens. Nous étions 12 fils d'un même père, mais l'un de nos frères a disparu et le plus jeune est resté au pays de Canaan avec notre père. Cet homme nous a répondu qu'il voulait savoir si nous étions vraiment honnêtes. Laissez-moi l'un de vous ici, a-t-il dit, et alors portez ce qu'il faut à vos familles affamées. Ensuite, vous me ramènerez votre plus jeune frère. Je saurai ainsi que vous n'êtes pas des espions, mais d'honnêtes gens. Alors, je vous rendrai votre frère Siméon et je vous laisserai circuler dans le pays pour vos affaires. Ils vidèrent ensuite leurs sacs et chacun trouva dans le sein des bourses et de son argent. Lorsqu'il vit cet argent, il y eut tous peur, même Jacob leur père. Celui-ci leur dit, « Vous m'avez déjà privé de 2 enfants. Je n'ai plus Joseph et je n'ai plus Siméon. Et vous voudrez me prendre Benjamin. C'est sur moi que tout cela tombe. » Ribel lui dit, « Si je ne te ramène pas Benjamin, tu pourras tuer mes 2 fils. Confie-le-moi, je te les ramènerai. » « Non, répondit Jacob, « Mon fils ne partira pas avec vous. Son frère est mort. Lui seul me reste. Si un malheur lui arrive au cours de votre voyage, âgé comme je suis, je mourrai de douleur par votre faute. » Alléluia. Alléluia. Ah, tout tangi presque makamunyo so elekaki.
na ba cassette précédente tolobaki que Joseph ayaki a découvert ki bandeko na ye kaka lokola ndoto na ye lobelaki kasi bandeko na ye ba découvert ki était bien aimé bandeko na ye ba yeba ki ye lisusu te po akoma ki mokonzi bango suwe na bango ezalaki Joseph azala esclave bango suwe na bango ezalaki ndoto ya Joseph ekokisama te bango suwe na bango ezalaki Joseph azala humilié bango kutu suwe na bango ezalaki akenda ta kokufa kuna disparaître alongola mayele na ye na kati na biso bandoto na ye ekokisama te mais Nzambe alobi c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre d'aucun chagrin. Nzambe alobi aza ko protéger muto azali innocent. Alléluia. Yo pe koto zali. Bandeko na yo ya libota moko tata moko mama moko. Papa to mama na yo. Yaya to leki na yo. Mobali to mwana na yo. Ba décider ba camarade bandeko libota ba lobi ke yo bandoto na yo eko simba te. Oko bala te, oko bota te, oko sala inutile na famille, oko sala te, oko leka kizengi, oko sala etula ya ba etula. Mais Nzambe alobi, tant que mwinda na yezo pele pai na yo, tant que yo tikali intègre, tant que yo zako banga liloba na Nzambe, ndoto na bango pe kokokisama te, ya yonde kokokisama. Alléluia. Loba, je mourrai pas, je vivrai et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. David a bandé koloba bongo nako kufate nako vivre. Bien aimé dans le Seigneur. Yo pe koto zali na tika na kokanga bandoki zonga na liloba na Nzambe ndoki aza nani liboso na biso. Oyo Bible na elobi na biso qui es-tu grande montagne devant Zorobabel tu seras aplani. Yo nani montagne etelemela sœur pe frère nanga. Yo nani montagne ya stérilité. Yo nani montagne ya célibat. Yo nani montagne ya pauvreté. Yo nani montagne ya chômage. Montagne ya kozanga voyage. Montagne nini telemela yo à cause à la planète lelo. Parce que derrière la parole de Dieu, il y a une puissance qui libère. Alléluia. Awa bande kwa Joseph totangi. Bal souetaka ndoto ya Joseph ekokisama te. Ba yokaka e mabe. Ba monaka étoile à Joseph. Balobi moi mobali aza na chance mingi. Moi mobali oyo papa na biso na lingi makasi. Mwana mobali oyo azozwa ba ndoto oyo ekoki ko bongisa bomo ina ye. Yo pe koto zali même ba belle famille na yo bazotala libalo oyo. Bato a quartier bazotala libalo mwana akeya opambola ma. Tika to bebisa yango. Bakomi kotinda bato bacha basongi songi. Bakomi kotinda bato baloba n'importe quoi. Yo kangama na Nzambe. Technique yo kolonga. Kolanda bango maloba te. Yo zwa Bible na yo na yebi ke sa kapasi. Banda kotanga banda ko bondela mutu abondela ka ye moko. Bible biso ngo bondela kangana ba porte na oto boite. Mi bale misatu basanga na kombo nga nazali wana Yesu Masiya mutalobi azakat na baon. Mais ko bondelo eleki relation a yo na Nzamba ezate. Bien aimé, Jacob azaki na libota na ye na ba mama na ye ba pesa ki bénédiction na papa na ye. Mais na nzela na ye akutanaki na Nzambe ye moko. Nzambe wana yebisa ke na kozala na yo. Et puis tanga bandaki ko bima wakutana na Esaü. Tanga bandaki ko bima na mwasi na bana na biloko nyonso azoke pa noko ne Laban. Alekisa ki bango liboso Jacob a comprendre que fona tikala nga moko. Yango Bible baso Jacob abunda na Nzambe. Nzambe beta ina côte. Jacob azalaki ye moko. Bien aimé za makamsu na vie esenga kotikala yo moko. Tomona ki Abraham bazo tambwa na Lot Nzambe azalaki te. Kaka Lot akei na ye na Sod Dom et Gomorre. Abraham atikali ye moko Nzambe ando koloba na ye. Abraham na kozala na yo na kopambola yo bana no bakoleka ba étoile Nzambe akomi ko loba makambo. Bien aimé, est-ce que yo tikala yo moko? Osa tout le temps na téléphone, tout le temps agité. Tout le temps agité, tout le temps epa ya bato. Okoka kotikala yo moko te, mutu na yo eza posé te. Mais ozali mwana Nzambe. Moko nyo kotikala yo moko. Yo moko wana oza na intimité ya Nzambe.
Abraham amonaki 3 personnes baza koya pour que Sarah bota. Babi Abraham avandaki ye moko na coin moko liboso na entrée ya porte ya camp. Abraham avandi ye moko na se anzete aza ko méditer. Nde amonaki batu misatu. Soki Abraham avandaki kati na loyenge batu wana misatu bangai koleka ye. Ekepe pa ya Lot. Lot pe akutanaki na batu wana bazwa ko boma Sodome et Gomorrhe. Lot azalaki ye moko na entrée à porte. Bien aimé dans le Seigneur. Batu mingi bazwa ba force bazalaki bango moko. Yesu Masia atiki batu bibino bokeneko kosomba biloko akolia. Atikali ye moko na pui po akutana na mwasa mo Samaria. Pona na kaya Yesu Masia biso mtu tozoze la bénédiction na part na ye. Mais ye atikali ye moko. Mwasa mo Samaria pa azalaki ye moko. Akutanaki na Yesu Masia. Ozolanda muto masumu. Muto ba considéra que masumu koleka. Mais atikalaki ye moko. Na pui azalaki kaka ye moko. Make ko kutana na muto akutana na bato bazara bango moko. Bana bitike, ba délaissé, ba orphelin. Bato ba minimiza biloko ezanga tina ya tombola pa pesa ka sens à cause de bolingo na ye. Joseph pe atikala ki ye moko. Famille mobimba ba boaka ye. Ba teka ye. Akeli pa ba peuple oyo munoko wana kuta ye bi angote. Akena ba famille oyo ayeba ki meme pas. Mwana Jacob azaki kaka ye moko. Place ba ndoto na ye kende komi koko kisama. Alléluia. Ndeko nanga bien aimé dans le Seigneur. Yo pe place aux awaneza na batu mingi balingite ndoto na esalema. Eza na batu mingi me yebaka makomi lobi boy. Nzamba ko dresser une table devant toi en face de tes ennemis. Eli kolobani. Tala Joseph azui bomengo. Ban ennemi na ye. Baye ko fukamela. Baye ko luka ya kolia. Mais Joseph azaki toujours na table na ye dressé. Miliki na ye. Ba tchekotoyo ba croissant chaud. Ba tchekotoyo ba salami. Ba beurre, ba tchekoto ba fromage. Aussi longtemps ba inina bazola na nzala. Nzambe akobalisa yo devant bato bakangaki libala na ope bango bakobeta maboko. Bako envier yo, adresser une table devant toi en face ya ba inina yo. Yo kobota bato wana ba ye ko beta maboko na maternité pe bazoyemba mama mapasa kelele mama mapasa. Biso na Yesu kelele mama mapasa na Yesu kelele ko beta. Alléluia. Batu wana oyo babaki osala kate bakoya ko luka demande emploi na bureau yo vandi ba mona bango ba yeko senga musala chef nani yo muto bango ba condamner ki oleka zoba okoma kizengi na bango yo nde patron. Dieu dressera une table devant toi en face de tes ennemis. Alléluia. Ndeko nange sengel na okoza na confiance. Ata ba épreuve oza koleka. Kolela lela te. Soué ya moyine zali amona koza kolela. Mais soki to parcourir Bible mobimba nzaba bana biso kaka prends courage. Prends courage. Aza ko senga biso courage ndele eza mulai. Tala nzela Joseph atambola ki po akokisa bandoto na ye. Tala nenga zalaki obéissant tiko kima mwasa Potifar pona yonde konanga elenge mobali so neto na poto ozwi mukanda te okena ndako moko ba berger na vie na yo mobo okuti mwasi na ye apela yo kuto mona ngo occasion lobi mwasi azolela nga zolela bote na ngatika nga na mipesa tamso opianga doki ndeko nga mobali ozo ya baba malédiction oyo ezanga na kombo ezanga na sens oyo ezaki ata ya yote soki mwasi wana azanganga munene soki bango na mobali na ye bayoka na bazwaka ba chance abato kokufa cadeau. Awa Joseph alobi nga na promesse de Dieu makambo oyo ozo yebisanga na kishinois nga na oyoka ngote
ngai na ke kolanda promesse nzambe kokisama yo jeune fille ko yena poto za na mukanda te ser moko héberger yo omoni mobali na ye obi te mobali na za belge nga fona boma libalo yo na bote la mobali yo po nga nazwa mukanda kima lokwa Joseph akimaki lelo ba situation kuma omona ngona poto likolo ya lokoso nzambe wana komisa ki na poto yo kanisa opeso mukanda te nzambe wana akomisa ki na poto tangu yo bondele ko kota ki ba jeune prière ozwa ki visa. Alléluia. Nzambe penza pambola biso tokoloba makambo ebele. Tokoloba makambo ebele. Joseph atikala ki obéissant tina suka. Joseph atikala ki obéissant andimaki abila mwasa Potifar te akokata na sembo tala bomoi na yo ndeko nga changer bomoi na yo kozaka profiteuse te simba bandoto na yo zo kokisama te pona mabe oza kosala banzela mokusi oza koluka nzamba pambola yo.